Bonjour la famille Gilmas. Affaire ya sold out ya Ferigola. Makambu o batbaza koloba pona a Adidas na ye arena. Soit disant ça les amouke aza musicien moko aza na niveau ya falite pona basal, mais en tout cas ba congolais to komi na niveau ya bassesse na kati ya ba analyse. Musicien le moins payé na musique ya Congo, le moins payé, ils a fali poupa. Batou bayebite, bao bayebi. Fali c'est le musicien le moins payé. Parce que fali aza ko dépendre na maison ya production. Fali poupa aza produit ya électra. Makambo yo so fali aza ko sala, eza makambo ya fali te. Ye aza produit ya électra. Makambo eza neti, donc ye aza travailleur ya électra. Travailleur, ya maison à producteur na ye. Fali aza travailleur, aza ko dépendre na makambouana. Bota la bat baza ko produire Ferigola par exemple. Ya concert ya Ferigola oyo aza ko beta na Suisse, aza ko producteur. Feri aza na label oyo aza ko produire ye. Même chose avec Mutuloko la Inosbi. Era beti ba tourner na ye, eza ba label eza ko produire bango. Zela na sala siska analyse bande konanga boyo kanga avec vraiment attention pour beaucoup comprendre makambo na za koloba. Tozana ba musicien toza ko benga musicien indépendant na ba musicien dépendant. Mutuloko la Inosbi azala ka depuis longtemps toyebi aza musicien indépendant. Ferigola azala ki musicien indépendant mais Mikolo tozo ka soki aza na Sony mais ona yebi aza partenariat mais na kolobele atake indépendant na mémission oyo. Mais mutu nyoso na Congo ayebi ke fali azo dépendre na label na ye esika salaka eloko babengi soki el Warner soki Electra soki Warner biloko wana boyebi yango bien. Bande konanga tonto filmé oyo aza na Canada filmé ma père les bogars les bogos de tout le temps grâce à père ko contredire ngai te. Soto zipe mutu lokola Daniel Kombo na ba Alberta wana ako contredire ngai te na makambo na za koloba bango baebi musique basala ba production ya ba musicien na biso ya Congo baebi yango bien. Inosbi soki ake ko prester concert mbongo nyoso akozwa eza ya ye parce que aza produit ya production na ye moko aza ko se produire soki asengi batu cachet ya $20,000 po ake ne ko beta. Mbongo bakopesa eza ya ye. Eza ya mutu mususu te. Bozu wa Ferigola. Soki ba asengi kashe ya $20,000. Bakopesa ye $20,000. Ye mutu akolia. Mefali soki ba sengi ye asengi kashe ya $20,000. Ye mutu akosenga kashe te. Ye mutu akosenga kashe te. Baske aza produi. Ye musala ne baza kwebise kende ko beta. Kende ko beta. Bimisa album. Bimisa music. Musala ne yangwana. Paske asinya ko sala. A signé ba contrat na ba maison wana ya production. Sika ba vérité o bino bozolinga koyoka te bozolinga batu balobaka yango te tokobanda kolobela bino po boko prendre ba nini makambo nini za koleka na kati ya musique na biso. Makambo ya grande salle. Soki tozwi équipe dans onano makambo équipe lokola nini? Tozo ba équipe mi balé par exemple. Équipe ya Vita par exemple na sanga balindi balingi ba beta match. Bamemi bango na bamema bango kasitolo banani ni na Toulouse sanga balende na Vita bake ko beta na Toulouse na France combien de personnes bakoya wana stade ya munene batu bakoya combien sika bozua Bayern de Munich baya ko beta na stade Tata Raphael. Exemple kaka. Stade Tata Raphael ya Congo. Nani. Ube stade oya tupu sama zime na Lubumbashi. Bayern de Munich baye. Baye ko beta na Paris Saint-Germain. Baye ko beta na Congo. Na kombye de batu bako ya na stade ya mke oyo zala na Congo. Pri oyo bakombe. Bota la batu oyo bako ya nano na ba pano publicitaire na bango. Na matcha sanga balende. Na imana na Toulouse combien de batu bakoya na ba panneau publicité na bango
bo comparer ce na bato ba ko na panneau de publicité na match ko betama na na nini na na stade Tata Raphaël ya Bayern de Munich na Paris Saint-Germain. Prie ko za la combien bota la écoute awas ka tozo lo bela qualité te tozo lo bela quantité te tozo ko lo bela sika nani akobeta na prix ya likolo mutunyo sayebi ke mutu aza ko beta Bayern de Munich obe na Congo Bayern de Munich contre Paris Saint-Germain bazo beta na Congo Tata Raphaël ata so ba tie prix $100 batunyo pa kusala moyenyo so ba kota wana mais sanga balindi o bazo ke ne ko beta na I, na imana na Toulouse ata so bo tie 10 euros batu ba koyate parce que bayebani te ekozala mbwa ekozala kaka bo comprendre eloko na zone na koloba. Cela veut dire que ce n'est pas la salle qui est le problème. Okoki ko beta musique na salle ya munene makasi. Mais soki ba ko fait cacher ba ko zwa et ozala cacher moko insignifiant. Et tika ba pesipe mutu mususu salle ya muke. Tamusu qualité oyo akobimisa kuna batu oyo ba ko yana kati kuna cacher ba ko pesa mutu beta place ya muke. Tamba ko PCP mbongo ebele pas a partir ya qualité ya musala oya ko beta oya ko bimisa na événement jour wana. Ce n'est pas la qualité la quantité qui fait la musique. Na musique na biso ya Congo to komi ko kende na gauche, to zoke ne suna ligne te. Na ba journaliste nyoso ba bi vérité ya musique. Ba zoke ne na ba banalité ya quantité, nombre ya batu. Ce n'est pas le nombre qui compte. Bota la ba musicien o ba sala pena musique na monde. Ezana ba o ba beta pena ba sala ya gravité, ba zo beta ba sala mike danger. Paris la de façon les ala kona depuis kala. Johnny Lidoti ko kufa, a beta yangote. Mais a beta ka ba sala lokola ba Olympia wana. Ba sala mythique. Batu bakota ki na Olympia wana ya Johnny Hallyday. Je peux vous garantir que bafuta ki mbongo ebele koleka mbato bazo kota na Paris la na URI na ya fali pop. Vérité mwana. Boko ndimate me ba vérité mwana. Ce n'est pas la quantité qui compte. C'est la de la qualité qui est mise à jour, la qualité que Kolokova présenter. Bota la depuis fali pop azako bi misa ba extrait ba concert na yi. Batam dire bata nini bata oyo memorable ba concert na ye ezayete o concert otu ko tia soki ezala ki ya Belgique ona za kubina na garso ya Brazzaville et loko atie ezata fort ya mutu ya Brazza ezata fort na ye donc fali eloko ko presenter batu na ba concert wana eloko ya Malunga ta fort ya concert wana ezati. Mais eloko tozo loba e pa ya faire nano to moni yango te mais toza ko espérer parce que to mona déjà za ko beta za ko prester ba concert to yeb to yo kakaye qualité oyo fali faire gola za ko bimisa ce n'est pas la qualité oyo fait fali pour pa bimisa kana musique bota la place oyo SOB oyo na New York e sika inosbi a beta ki musique salon ezo ko tsaka 500 personnes. Mais 500 personnes wana, batuba beta wana, Jennifer Lopez a beta wana, nani oyo, Kendrick Lamar a beta wana, nani oyo nani, Snoop Dogg a beta wana, Dr. Dre a beta wana, donc eza place moko symbolique. Ba place oyo falaza ko beta, je ne pense pas que eza place symbolique. Est-ce que URN eza sale symbolique? Est-ce que eza place mythique? Bolo babino moko. Ponanga selon nenge to nazako na tangi yango na ba internet eza place mythique ite eza place moko mythique et symbolique ite eza sale comme mususu soko tali ba sale lokola Olympia ndenge ba bazako detaye yango ndenge bazako lobelango eza place moko emblématique place moko boye en tout cas eza na valeur mingi na miso ya ba français soki pe okay na New York sale oyo inosbi abete la musique abete la ki musique même fait fali pou paye mo kwa ibike sale wana za danger avec 500 personnes ozo ko koma histoire na ba musiciens o ba leki na sale wana parce que eza sale historique na sale historique et puis elle bat bazako kota bazoke na ba 50 60 dollars. Ba place mousse ba misio boza ko mona baza ko beta ba 30 ba $40.
c'est que elle besoin que tu aies commentaire bilobela juste pour na kolobaki ah you are in za munene il faut faire abeta deux fois soki trois fois nini hoyo Adidas nde bandi maye ce n'est pas la grandeur nde ezo sala likambo c'est la qualité mutu lokola Jagubal je ne pense pas qu'il y a kobeta ka stade vina et mobimba stade martyr mais qualité à musique ou apesa kabiso qualité à musique era kinde ke libanda baza ko yeba qualité artistique ya vie gubalo anande babenga ke libanda ce n'est pas mutu oya akobeta musique n'importe où et pe n'importe comment c'était chanter boki ko finga ke zana banzembo belete we a cause on a 3 4 nzembo mais quand il performe ces 4 chansons là boko yoka musique ya solo. C'est la même chose avec Mutuloko la Fere Gola. Fere Gola zana balbom ebele, azana banzembo ebele, mais ba concert au bozolo ba beta ko sere fallait lekina ba nombre de concerts, mais ba concert au Fere Gola za ko beta. Qualité o za ko pesa batu. Musique o za ko tike la batu. Eza musique o bada batbaza ko zela et pas ya musicien. Ce n'est pas n'importe qui ne à cause la musicien ya ba grandeur ya ba inos ya ba Fere Gola ya ba Koffi Olomide inos mi peto zo mona ndenga za ko tambola azwa na ba qualité wana puisque les chansons oyo ba inos pia za ko memela biso eza ba chanson moko immortel banze mulokola yo pe ozobeta mabe ba inani oyo nini nini Olandi meme banzembo wana soki boyoki yango banzembo lokola pola boyi Olandi banzembo ba text wana sobe nzembo oyo kosila kate ekosila ka lengite après inos bi margesa azarumbi stete me azana banzembo ya rumba soki oyoki ba rumba wana nzembo lokola mur mur ya inos bi nzembo moko titre nango mur ezana na video te meza audio yoka ebandeli yoka nenge inos bi ase metaphose na nzembo wana yembi nzembo avec ame c'est comme si yemutu donc yem ah na ebite faso inos bi yembela nzembo wana ya mire kitoko nzembo lokola top model nzembo kitoko barumba wana barumba mais mutu boza ko komisonire soki nini bandeko ce n'est pas la salle qui fait la musique fallait a ki ko beta liboso ya 200 millions de personnes, 200 millions de personnes à convaincre batouté côté koyemba côté performance. Bakoki ko pesa fali 200 millions de dollars. Papa, bimisa na biso nzembo oyo ekotikala na de génération à génération. Fali ko bema yango te. Mais soki basala kabilo ko bajia boy na ba musicien nyoso ya Congo. Okomona mutu lokola Fere Gola ndenga kya bimisa nzembo lokola regarde moi parce que ti lelo ti to faire ko tika musique. Tamu soko tika la jamais ko bimisa nzembo lokola regarde moi. Ako bima ako kokati parce que ezalaki likam. Donc eza nzembo oyo mutu akana kite me faso ayembeli yango botala pe ba video faso etambole ya nzembo faso ayembeli nzembo. Every est-ce que fallait ko sala nzembo ya boy? Fali. Côté Koffi Olomide nga na kolobati parce que le vieux là il est vraiment excellent dans son affaire. Il le fait tellement bien. Inos bi so boyoki ba nzembo na ye. So ba pesi inos bi mbongo 200 millions fali pe 200 millions. Bombi misa nzembo e kotika la avi. E kotika la pena ko édiquer ba tu vie pour l'éternité. Fala koya kutujuna na service okubomanga pamba makambo ya nzoto oye kotikala na mutu c'est l'éducation c'est la motivation et c'est biblo ko moko ba ya ba ki ino sa ko memela biso ba créativité ba nzembo lokola meme nzembo moko simple mais yoka message za na kati un message très profond lo nzembo lokola yope simple message très profond nzembo lokola Olandi ba nzembo moko simple très profond et puis inos bi ayemba kama kambone era zako bina po bino pe bo comprendre loko zako yemba et puis soka bimisi clip na ese de la qualité encore une fois inos bi azako perf ko travailler na Congo qualité ya musique oyo inos bi azako yemba ka azako yembibisa na Congo qualité wana fali azana ngote fali musique artistique côté fali na fe na inosbi inosbi qualité artistique na ezali koloma kasi ko le ka fe fali popa on ne peut pas se voiler la face
même tu n'as vu nos guillemets n'aimez que batébélé bah koloba loba koloba mais vérité faut koloba car toujours vérité ou alors c'est plein d'émissions en a oyo kobo sanate kotia bah j'aime commenter sous un commentaire ceux qui n'ont pas abonné pété abonne toi on est toujours ensemble c'est moi votre frère et puis nos communions bah bateau toyoti guillemets.